Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka. Don't give up. Shalom, shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso, shalom bandeko nyonso oyo na biso. Tozali na événement o ezali des jours na Octobre le 23 et le 24. Donc samedi le 23, le 24 dimanche. Et gobanda à partir de 18h30 na 21h30. Ndeko kozanga te. Ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. Ndeko toye kobenga yo kwa le 23 le 24 za mokola confession za na mois ya octobre. Ezaka ka 2 jours après ndeko ngai. Yo moto za na ba problème, yo moto zo ka ba situation difficile. Ko fana na ndako te ndeko na mema bana. Tamsusu bana bazoyoka ute. Tamsusu le ka ba situation mo zo beloko ko sala te. Mais na ebeke mokwana soko le 23 le 24 okosonga lolengo ya kite. Ezaka 2 jours après ndeko na ngai. Tela bato bele ba kufira ba maladie ya corona. Ndeko na nzamba bikisio. Okuvanda na ndako na ndimite ko ya mokwana mukolo ndengo ko ya okosonga lolengo ya kite okosonga ne sona ebeke nzambe na lola akofisite mokolwana. Ezaka ka 2 jours après na invité yo ozanga te boya. So what do we say to them? Boya, boya, and don't miss out. Tozalina, Milulu na biso, et Kozala, les 23, les 24, et sa délivrance. Na invité au Yaka. Non, maman, pensez que vous êtes invité. Bana, vous pensez nini? Invité. Sangate, et allez les 23, les 24. Donc, samedi, na dimanche. Donc, ça a besoin de maladie. Donc, ça a besoin de problème. Donc, ça a besoin de problème. Amen. Mais la besoin de kumba wana. C'est ça, c'est là. Alors, il y a quand même kumba, il y a comme libre. Zambalo, la sanini, apamona vino, Sangate. Bye bye. And receive your healing, deliverance. Musique, Héritier Songolo. Basses, 344 from Folk Sound, 44 from Victoria Street and 156. Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka. Don't give up. Shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso, shalom bandeko nyonso oyo na biso. Tozali na événement o ezali des jours na Octobre le 23 et le 24. Donc samedi le 23, le 24 dimanche. Et gobanda à partir de 18h30 na 21h30. Ndeko kozanga te. Ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. Ndeko toye kobenga yo kwa le 23 le 24 za mokola confession za na mois ya octobre. Ezaka ka 2 jours après ndeko ngai. Yo moto za na ba problème, yo moto zo ka ba situation difficile.
okofanda na ndako te mondeko nanga mema bana ta mosusu bana bazoyoka yo te ta mosusu olekela basisa ozoyeba eloko akosala te me nayebi ke mokwana soki oyele 23 le 24 okozonga lolenge oyaki te ezalaki kaka 2 jours apamba ndeko na ngai tala bato ebele bakufi na bamaladi ya corona ndeko na ngai nzambe abikisi yo okofanda na ndako na ndimi te ekoya mokwana mokolo ndenge okoya okozonga lolenge oyaki te okozonga na esiko nayebi ke nzambe na lola akofisite yo mokolo wana eza kaka 2 jours apamba na invite yo kozanga te boya. So what do we say to them? Boya, boya, and don't miss out. Tozalina, Milulu Nabiso, et Kozala, les 23, les 24, et sa délivrance. M'invite au Yaka. Non, maman, pensez que nous avons invité. Bana peut passer nini? Invité. Sangate, et Zali les 23, les 24. Donc samedi na dimanche. Donc ça a besoin de maladie na yo. Donc ça a besoin de problème na yo. Donc ça a besoin de problème na yo. Amen. Mais la besoin de kumba wana. C'est ça c'est là yo. Alors bi yaka na mikumba yo kokoma libre. Nzamba lo la sa nini? Apambola bino. Sangate. Bye bye. Come and receive your healing, deliverance. Musique, Héritier Songolo. Basses, 344 from Folk Sound, 44 from Victoria Street and 156. Bandeko ao bozomona tozali na Battersea Park Library. A partir ya Battersea Park Library awa soko kiti wana outi Victoria ozi bis 44 na yo kiti na Battersea Park Library. Okomona nzela oyo ezali Battersea Park Road. Battersea Park Road wana soko kiti peme na library wana ozozonga sima bisika Tesco ezali. Bisika Tesco eza wana kaka soki okoti right, okoti na loboko oya mobali, mbala moko okomona bisika église ezali. Eza vraiment place ya kobunga te, ezali place moko clair. Na yango ndeko, yango tozolakisa bino nzela. Ndeko awa bozomona bis 44 yango yo, ezokende direction ya Victoria. Donc place ezali vraiment place à kobunga te. Eza vraiment place à kobunga te, ezali place moko très clair. Ndeko eza place ya kobunga te. Awa bozomona bisika Tesco ezali, Tesco yangoyo, Tesco yangoyo, bisika okokota. Soko koti na nzela ozomona oyo, ekomema yo bisika community center ezali. Awa bandeko bozomona bisi yango ewuti Vauxhall, soko zui Victoria Line to Victoria. Bus 44 to 344 à partir à Vauxhall. Ekokitisa yo bisika Battersea Library ezali. Nzambe apambola bino tongeka tolakisa bino nzela eza place ya kobunga te. Awa tozokende na nzela na biso tolakisa bino bisika église ezali. Tesco yangoyo bisika Tesco ezali. Awa bozomona nzela na biso ya munene yangoyo. A partir de la library oyo ezali ya Battersea okoti siko na ozongi simo okoti na nzela oyo ezali ya Tesco. Awa bozomona place soko omoni kaka place oyo eza kwa jardin na mabanga ozomona awa ba statue yebaka ke aussi okomi. Awa tozali na bisika san na biso ezali kombo ya san na biso ezali Toddington and Burley Community Center. So ezali vraiment eza place à kobunga te, eza place moko vraiment très clair.
soki botali malamu bokomona bisika na wuti na Tesco oleki jardin ozomona oyo tout droit mwana mbala moko okomona bisika sale ezali eza vraiment place okobunga te eza place moko claire ndenge na wuti koloba tolobaka toujours na le message Victoria line to Victoria bus 44 T na Battersea Park Road pembeni ya Tesco pembeni ya Battersea Library so Victoria line to Victoria bus 344 T na Battersea Park Road wana okomona Tesco wana pe okomona bisika community center na biso ezali aho kozomona sali yango soko monika a porte oyo yebaka aussi okomi. Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka, Don't Give Up. Shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso channel bandeko nyonso oyo na biso tozali na événement o ezali des jours na octobre le 23 et le 24 donc samedi le 23 le 24 dimanche et kobanda à partir de 18h30 ti na 21h30 ndeko kozanga te ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. Ndeko toye kobenga yo kwa le 23 le 24 za mokola confession za na mois ya octobre. Ezaka ka 2 jours après ndeko ngai. Yo moto za na ba problème, yo moto zo ka ba situation difficile. Ko fana na ndako te ndeko na mema bana. Tamususu bana bazoyoka ute tamususu lekana basisi somo so beloko kosala te mena ebeke mukwana soko le 23 le 24 okosonga lolengo ya kite ezaka 2 jours après mandeko na ngai tala bato bele bakufira ba maladie ya corona ndeko na nzamba bikisio okuvanda na ndako na ndimite ko ya mukwana mukolo ndengo ko ya okosonga lolengo ya kite okosonga ne sona ebeke nzambe na lola akofisite mukolwana ezaka 2 jours après na invité yo ozanga te boya. So what do we say to them? Boya and don't miss out. Tozalina Milulu na biso et kozala le 23, le 24 et sa délivrance. Na invité au yaka. Nga mama passé pour nous inviter yo. Bana pe passé nini? Invité yo. Kozanga te ezali le 23, le 24. Donc samedi na dimanche. Tozana besoin maladie na yo. Tozana besoin ba problème na yo. Tozana besoin bi problème na yo. Amen na biso bi kumba wana. Jésus sosela yo. Alobi yaka na mikumba yo kokoma libre. Nzamba lola sa nini? Apamola bino. Tozanga te. Bye bye. Come and receive your healing, deliverance. Musique Héritier Songolo. Basses 344 from Folk Sound, 44 from Victoria Street and 156. Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka, Don't Give Up. Shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso channel bandeko nyonso oyo na biso tozali na événement o ezali des jours na octobre le 23 et le 24 donc samedi le 23 le 24 dimanche et kobanda à partir de 18h30 ti na 21h30 ndeko kozanga te ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up.
We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they're aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. ndeko toye kobenga yo mokwa le 23 le 24 eza mokola confession eza na mois ya octobre eza kaka 2 jours apamba ndeko na ngai yo moto eza na baproblème yo moto ozoleka na basituation difficile kofanda na ndako te ndeko na ngai mema bana ta mosusu bana bazoyoka o te ta mosusu ozoleka na basituation mosusu beloko kosala te mais nayebi ke mokwana soko ye le 23 le 24 okosonga lolengo ya kite eza kaka 2 jours apamba ndeko na ngai tala bato ebele bakufi na bamaladi ya corona ndeko na ngai nzambe abikisi yo okofanda na ndako na ndimi te koya mokwana mokolo ndenge okoya okosonga lolengo ya kite okosonga na esiko nayebi ke nzambe na lola akofisite yo mokolo wana eza kaka 2 jours apamba na invite yo kozanga te boya. So what do we say to them? Boya, boya, and don't miss out. Tozali na milulu na biso ekozala les 23, les 24 et sa délivrance. Na invité oyaka. Nga mama passé pour nous inviter yo. Bana pe passé nini? Invité yo. Kozanga te ezali les 23, les 24. Donc samedi na dimanche. Tozana besoin maladie na yo. Tozana besoin problème na yo. Tozana besoin de problème na yo. Ame bela biso bikumba wana. C'est ça sosela yo. Alobi yaka na mikumba yo kokoma libre. Nzamba lola sa nini? Apamola bino. Tozanga te. Bye bye. And receive your healing, deliverance. Musique, Héritier Songolo. Basses, 344 from Folk Sound, 44 from Victoria Street and 156.